Ça rend plaisir quoi. Yeah. Nakotala sitangwe bominga papa edo amani papa ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media mama ngana lingana nga EHP Media EHP Media chansi amani pista papa EHP Media ngana lingana nga EHP Media EHP Media EHP Media. Voilà papa tokuti bino awa toza na grand marché sango ya leader Etienne papa Etienne Tshisekedi boyambi yango ndenge nini peuple congolais. Peuple congolais donc ici makambo biso be président be papa boye benda sans ye na mboko ici bate Tomaland na mukonga ko ba peuple leli na façon moko ko le gava même na bana ye peuple passe na mutema tilo dozo ba conscient de na na kana biso le peuple congolais la jusqu'à présent vos hommes opposants forte ouais akoiko azade mais bazake belé non te bazate wana ba mandia ba badi bazate na passe bataki papa kuna na président suivi pour la biso de moi dans ce bâtiment mosengo pour kimeza ça mosengo batambongo bakolesa bambongo kuna pour peuple souffrir biso mo na passe papa na kufubo ila sengo te pour la peuple congolais tout le monde a là donc ma wala mitema docteur zaki bimbe ko ya mais ate va 2 mois et va na 5 fois si ça maman mboka mais pour sinon te ah donc 5 fois si les sanan oui c'est quoi ça premier ministre ndenge ya banaki au ta pota bi ça premier ministre ndenge banaki maman dialogue makambo zela ko ya zela ko to na motina te comme ta kufi déjà tozali na makambo ya poser la semco admisi premier ministre apatie président suivi makambo après derrière sans quoi merci beaucoup. Bonjour papa. Bonjour. En tout cas, peuple congolais azolela boyambi sango wana ndenge nini lobi tangu lobi le 1er février tant toyoki ke Etienne Tshisekedi n'est plus notre leader opposant charismatique Azali Soussouté boyamba ki ndenge nini. En tout cas pas na biso pese biso passe parce que leader a ndenge na Congo to yebite to kozwa ili suwapi abundi bitumbati bitumelinge ko bana suka tayelo kambayeli biso yango to sengi kaka ne fiskeke na nzambe akota likamu na biso. Parce que nous avons qui serait d'akufi menzamba kufiti. Lita Congo totika on to kinongo tina suka. Ne fiske nzamba bi misrabiso ne fiske mutu mususu aleki ki seke danguya. Susi na biso za ngwana. Siko pona semko ndenge bataki na président ya suivi bozo souhaiter siko qui peut remplacer valablement papa Etienne Tshisekedi na place wana. Parce que tozo bangande parce que bato baza crédible quoi ki Tshisekedi bazati na poste wana. Donc poste wana ezali wana en tout cas mutu aza quoi ki Tshisekedi azati. Voilà. Donc bato nyonso surtout presque baza ba commissionnaire. Alors, pour la première ministre, na compte ya Semko, tozelana nous matange ya to fo Semko si ça. Il faut tozelana on est plus que tosi ça makamunyo surtout si me matange ya. Ah d'accord. Makamutu esili to misi premier ministre na biso, to moni que pouvoir de comme na maboko na biso neto bemba vieille. Tant bemba vieille poto le la on a ninga mo poto to appeler makasi. Bo soki bemba vieille nengwana na momo biso na makasi te. C'est ça danger. Merci beaucoup. Bonjour maman. Bonjour papa. Toyambi sango ya liwa ya papa Etienne Tshisekedi bino tanke basi na Congo boyambi yango ndenge nini? Papa na yokaki mena limite mais alikamwa kwa pasi esali biso komona leader munene bongo kufa makamuna esili kwete atiki biso. Mais tokosenga kimia na population bazala kimia. En plus, l'eau qu'on a dans Senga, avant que Bemba Papeya, base solution. Donc solution ils ont maintenant. C'est pas une solution T Bemba Papeya pour monter parce que tension va présenter. Merci beaucoup. Ngana otuna mutuna. Na lobiboy. Maladi wana balobi Tshisekedi akufeni. Yango kaka papa ya Bemba akufelaki. Moi
Kondo Simba akufeli kaka maladi wana totona 3 politiciens wana ya minene ya mboka na biso bazokufela kaka maladi wana bayebisa biso juste eza maladi nini bakoma baotangela biso nyonso bango bamedecin bazodefinir soki kombo nini ya makasi na biso toyebi yango te baexplike biso au juste akufeli nini yango biso population congolaise toyoka kosa toyeba. Merci beaucoup. Oui papa, toyambi sango aliwa ya papa Etienne, toyambi yo pona yo tango yokaki yango. Comment au sentaki ndenge nini pe ba sentiment na yo eza nini jusqu'à présent? Vraiment esalinga pasi makasi komona leader neti Tshisekedi kotika biso. Vraiment toyebi te mutu nini oyo akoki otelemela population parce que aza le seul mutu oyo biso toyebaki azo défendre population aza mutu munene mais toyebi te na miniti oyo lokola kei nani yango oyo akotelema mpona ozwa charge ya makambo etikali yango mposa na biso population eza boye avant ebemba papa ebima toana mposa premier ministre tout le monde a abima déjà pour population et à la quand même na kimia parce que ce tout le monde premier ministre a limité vraiment population tous à la kimia toi on a pour ça ba solution et ma campagne ça va bimba papa et bimba merci beaucoup. Merci beaucoup. Le regretté quand elle voit papa là la moyenne na moyenne le voit mon normal il fait pas ça pour les naïs petit quand la biso ba les autres dit oya boye tobota mara tokufanga eza longo les voir. Mais tozo préparer nini siko pour la politique na biso moko awa est-ce que faut continuer quand ndenge ya bako panzana to nini tozo viser tozo yebisa ba politicien na biso nini par rapport ya leader emblématique wa outi kotika biso na toza na idéologie à vie et boutique à système ko ba peso moi gagnette on a nyamabe mais toza ka touche na idéologie à vie ici non. Merci. Maman, vous avez une éloquence par rapport à comme leader à Koufi, on va tout bando ça me demander parce que ça facilité à corrompre. Mais la position opposant nous sommes batikalissima, au fait là bon que pas à la bon monde. Pour balonga bango parce que ça ça okuna zona idée na komona ke kwa isa so comme ça bango surtout bazan ensemble baza bo moko komona toke. Merci beaucoup. Papa, avina yo to point de vue na yo zanini par rapport ya mort ya leader emblématique wa outi kotika biso na kombo ya papa Etienne Tshisekedi. Sali biso nyonso ba congolais pasi nga mokolo na lobiler na okiango na zanga tandenga kolia. Mais posa na ngezali na senga na pape na Vatican apesa biso ba évêque bakamba biso na transition oyo. Po tozomona peza muta ko remplacer Etienne na mikolo oyo azate. Tozosenga papa apesa biso permission ete ba évêque bakamba biso na transition oyo tina ba élection bongo batiki biso. Adonde to monaka na Afrique du Sud ndenge ba prêtre bakambaka à un moment. Bon, on les a idée nange yelinga eloko coïncider pena ndenge zaki na Afrique du Sud vraiment nazo senga na papa ce qui message ko komela ba kozi papa a permettre nanu ba évêque ya Congo ba kamba biso na transition tina suka bongo batiki biso na ba politicien po minito on ta remplacer penza Etienne na ba idéologie na ye azati. Merci beaucoup. Ça sera un plaisir quoi. Yeah. Nakotala sitangwe bominga papa Edo Amani papa ngana lingana nga EHP Media ngana lingana nga EHP Media ngana